C'est de trop. Moi et toi, c'est fini. Il faut plus me chercher, il faut plus m'appeler. Oyokisanga soni epai ya Kati, oyoki nga soni, soni epa petite sœur na nga Merveille, à cause ya buzoba na yo. Moi, je suis un dingue ti naaccepte yo na babêtise. Napesi conseil nde mobali apesaka conseil, oyoki te. Tu fais quoi encore? Pourquoi ozolanda ngai? Pourquoi tu es venu chez nous? Nabenga babima awa. Non, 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 non. S'il te plaît, Merveille. S'il te plaît, Merveille. Par là, tu veux me dire quoi? Par là, tu veux me dire quoi? Toi, tu vas pas changer. C'est ta façon. Toi, tu es Rabi. Je suis pas Rabi. Toi, tu es Rabi, tu vas pas changer. Sikotongo ozwa décision otikanga mpo otikanga na nani, Merveille? Mpo otikanga cuite yango elekela ngai na se retrouver folle dans la rue ou comment? Merveille, tu es la seule personne qui m'aide. Écoute, hey, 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 hey. Je te laisse te prendre l'alcool. Va na babar, mela masanga, va na baboîte. Comme maman na maman pasteur, akoki kosunga yo te, akoki kochanger yo te. Qu'est-ce que moi je vais faire? Tu m'as déçu. Tu m'as foutu de la honte devant tout le monde. À chaque fois, béni, béni, béni. Hey, hey, hey. Moi et toi, c'est fini. C'est fini, c'est fini. Je veux plus de toi. Tu vas pas changer. Luka mobali oyo akoaccepte na buzoba na babêtise. Tu comprends? Ou soit oke mpe mama na bino, ofukami: "Mama, délivre ngai." Soki akoki te, oke na grotte ya catholique, otubeli masumu devant mama Maria. Là au moins tu vas changer. Non mais je t'aime. Ne faut pas me laisser, Merveille. Ne me laisse pas dans la rue. Oyoki bino bwana esprit tika ya kovanda wana pene bolongo chez bino pene oyoluka Kevin apesi obe kiti ovanda napa Magali bono ovanda te. Te, ngai na Kevin eza likambo ya prédot ya na kati na prédota ye. Et puis Kevin aza sage, ayebisangaki non po toteyema na bacoin quand même. Mama biso to papa aleki boye sans balobela likambo ya mabe, il faut lukosala geste. Ngai naza lokola yo te. Napesi oka nde conseil na bozani mobali. Osepoza baquestion trop mpo na affaire oyo, hein, Doshi. Mucuma muno ozolobana prédot po apesi soki tovandi prédot tosali une année, une année pene ya prédot. Ezala nango, Doshi, eza mpo babokilo na ngai eloni obeta wana. Mais napesi mo conseil par rapport ke non tando ya kovanda une année, mon cher. Ozali na ndako, olobi nanga motema. Bonjour. Bonjour. Qui êtes-vous et quelle est la raison de votre visite? Pardon, maman. Oh, tu veux me prendre comme une enseignante de l'école primaire et je dois répéter? Non, c'est Bouchou, maman. Et puis je suis avec Dosha, mon ami. J'ai pensé que banda retourne des questions pas Dosha. Ah bon? Oui. Et toi, qui es-tu? Et qui est-ce que tu cherches? Non, je suis venu voir Kevin, maman. Kevin. Yo, je ne cesserai à te rappeler cette histoire. Penses-tu que le 100 $ que tu avais mis dans une enveloppe, c'est un privilège pour toi? Est-ce que mitala kovandi mitali, tu te ressembles à un homme ou bien à une sauterelle? Pourquoi tu te donnes le temps, l'audace, le courage de franchir ma porte? Monsieur, est-ce que ndenge omona Kevin akokani na yo, akozala na vie na ye na mobali lokola eloko neti mobali, neti mobali te, Buchu? Monsieur, je ne veux plus te voir à côté de ma fille. Donc pour ton information, tu dois tout faire pour l'oublier. Et oubliez l'adresse de cette maison. Levez-vous. Vite! Merci, maman. Maman, c'est quoi ça? Bande des idiots. C'est quoi, maman? Et toi, passe ici. Eh, s'il vous plaît. Eh, non, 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 non. S'il vous... Non, restez là. Kevin. Maman. Tu veux maman? Quoi? S'il te plaît, c'est tu veux maman ou bien tu veux ma tête? Maman. Kevin, dis-moi, olingi na sambwa, na sila, na kufa. Qui va m'aider? Si tu t'accroches à cette fourmi, dis-moi, qui va m'aider dans cette vie? Nabota yo mwana mwasi po sunga nga. Et maintenant, tu as la chance et la grâce sur toi. Mais regarde-toi. Tu ne te reconnais pas. Tu es belle, tu es mignon, tu es jeune. Tu es là pour travailler pour ta belle famille. Je t'aime beaucoup, ma fille. Viens. S'il te plaît, maman. Pas jusque-là, maman. S'il te plaît, laisse-moi. C'est quoi tout ça, maman? Va t'asseoir. Est-ce que tu comprends moi là où je suis? Hein, ma fille? Imagine que ton mari arrive maintenant. Dis-moi, ces petits garçons, je vais le présenter comment? Ils sont tes frères, tes cousins. Et tu vois pas qu'ils ne te ressemblent pas. Oh là là. Je veux le meilleur pour toi. Obongi na moto ya mbongo lokola papa Ali. Quelqu'un qui t'achète des trucs, qui vient ici, il me laisse un chèque. C'est ça la vie qui te convient. Allez, ressaisis-toi, ma fille. C'est ça la vie, mais moi je ne veux pas, maman. Oh. Est-ce que tu peux me comprendre que je ne veux pas? Maman, tout ça c'est quoi? Tout ça c'est quoi, maman? Je vais changer. Olingo lukelanga mobali, maman. Moi je ne veux plus. Nalingi ye te, moi Jean Bouchou, maman. Jean Bouchou, s'il vous plaît, maman. Arrête de crier, maman. Arrête de perdre ton énergie. Tu peux pas faire comme ça, maman, à Bouchou, maman. Tu ne connais pas, maman. Ta petite maman t'aime beaucoup. Tu vois. Ouais, ça va. Ça va un peu. J'ai toujours des problèmes. Chez toi, toujours des problèmes. Mais oui, toujours des problèmes. Avoir une copine comme Béni, il faut ça qu'on a pas problème. Tel que je suis là, t'es malanga. Merveille. Tangisamaki là. Merveille. Mais toi, mais toi. Est-ce que mettez-vous, mettez-vous, frère. Mettez-vous. Hier, je t'ai appelé, numéro nezoleka te. Nazalaki na rendez-vous na mama Zizi Toko. Mama Zizi Toko ya fondation, dans la fondation na ye, Sandra Zizi Toko. Il fallait nakotele ba dossier mo naza nango wana par rapport ya makambo ya ba élection 2023 parce que omoni mama aza na candidature na Moamba. Et il fallait nga pe nayebisa ye projet na nango mpona Moamba. Nalingi sikoyo yo nde oaccompagne ngai. Ok. C'est bon. On va voir ça après. Mais je suis venu te voir, Merveille. Qu'est-ce qui se passe entre toi et Béni? Qu'est-ce qui ne va pas avec la fille? Roméo, non, ça l'effort. Naosala vraiment effort nakabwana na Beni vie na nga mobimba. Soki awa ezalaki epai na biso te, j'allais parler avec mes sœurs ya Kati et puis na Merveille petite sœur na nga to déménager awa mpo namona ata mwana wana Beni te. Omoni motu nyonso na mokili achanzaka, mais chez Beni rien ne change. Ozo imaginer fille moko boye bovandi na ye na terrasse, motu moko avandi pembeni na yo abimisi telefone aotala video ya fille moko bafilme parce que alangwaki abandi okata bilamba epo azolanda bana mibali. Ce qui ça m'étonne, mama ya Beni aza pasteur et pourquoi azokoka kodelivre mwana oyo aboti te? Beni me complique la vie. Je préfère rester seul que nazala na Beni. Il y a un musicien congolais, Ferre Gola, aza na concert na Martyr na mois d'avril. Alobi eloko moko très important: vaut mieux être seul que être mal accompagné. Nga naza vraiment mal accompagné. Beni avanda abenga nga te, aluka nga te. Soki ayo oluka yo mpo yo osengela ye pardon epa na nga. Non, non, écoute, Merveille, on doit se concerter un peu. Tu vois la raison, je suis venu te voir. Merveille, si j'étais un mauvais ami, je ne pourrais même pas mettre mes pattes ici chez toi. Si je suis venu te voir parce que tu es un frère qui a commencé à évoluer avec toi de longue date. Merveille, ta copine Béni, ayi komona nga na ndako, chez moi à la maison. Et la chose grave, ivre, na comprendre te, et puis Béni aye pa na nga 2 heures. 2 heures du matin? Béni est venu Ivre. me chercher. Oui, Ivre. ivre. Béni. Ce que je te dis est sérieux. Qu'est-ce qui s'était passé? Oh, oh, écoute-moi d'abord. Osali Béni nini? Osali Béni nini? Laisse-moi d'abord finir. Laisse-moi finir. Enfin, Béni, quel courage! Béni, akati bilamba, alongoli bilamba, devant moi. Alors, nayebi te, c'était quoi? La folie ou quoi? Mais c'est que j'ai compris que non. Béni, Qu'est-ce que tu as fait à Béni? Je fais Osali ye nini? Je fais rien. Tu as Je Tu es fais sûr de ce rien. que tu me dis? Est-ce qu'on a coûté la Béni Boye? Alors, bah, non, ça y est, le côté. Merveille, tu penses que moi je peux faire Non, ça? Roméo, Je s'il te dis, plaît, tu s'il penses te que plaît, moi, je s'il te peux faire plaît. ça? Est-ce que Oyebi, malgré ma comportement, il y a ma B? Donc, je fais l'erreur, Béni. Non, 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 non. Alors? Écoute, écoute. Malgré ma comportement, Béni, il y a ma B. Je l'aime. Ah bon? Béni a une place de choix dans mon cœur. Ah bon? C'est une C'est fille, ça les je bons choix l'aime que tu fais? vraiment. C'est ça les bons Écoute, choix? écoute, écoute. Hey, avant un mauvais choix, moi, je l'aime comme ça. Ok. Yebisanga, Béni, il est à 2 heures du matin, Ok. chez toi à la maison. Nini eleki wana. Non, non. Sois clair avec moi, tu me connais très bien, Roméo. Je répète encore, Merveille, je fais rien. C'est juste que nous avons informé. Na sali eloko te. Esika kendaki, na yebi te. Et puis la chose grave, parce que moi j'étais avec ma copine. Tu peux imaginer que non. Tu t'es fait ta copine. Ma copine, atikala ta ko accepter ngai te. Parce que elle a pris c'est comme si que non, tout ça la jemu, tout ça la nga la merveille. C'est pourquoi je suis venu te voir. Na yende na yebisa yo. Tu dois tirer les oreilles de ta copine. Que ça soit la dernière fois de mettre ses pattes chez moi. Ok, ok. Et, attends, Eh, eh, attends. s'il te plaît. Vous savez ce que vous avez créé? Attends, attends, attends. Moi, je croyais que j'ai une relation qui pourrait, je pourrais gagner quelque chose là-dedans. La fille, elle va vraiment posséder. Je ne pense pas qu'il y ait une vie dans la vie, dans la vie, dans la vie. Ah bon? Ndeka le ben a débit. N-O-N. Je ne veux plus bénir dans ma vie, mon frère. Comment moi, sur le Kamba, la caméra, on a 2 heures du matin. Et puis elle était partie où? Azaki na nani? Donc moi, si nanga, moi, si mon compte na bala, ana poulailler. Si azaki na DJ moi ou na bar, je sais pas. Si azaki na barman, je ne sais pas. Si azaki même na mutu liboma, je ne sais pas. Na butu wana so akuta na nani na jeep, akotisi ye, oyo basali ye na yebi te. Oh! Hey! Tu dois faire. Ah! Ah! Dosha, c'est regrettable. Ce qui s'est passé jusque-là, naoyeba te ndeni nango humiliation ekomi olata nzoto makasi boye. J'étais avec Kevin hier. Abengi nga na maison moko na ville, maison Shilo. Asombeli nga sucré, tovandi ya na moure tosola. Directement tellement maison Shilo bateka ba rideau ya bien akoma olula ba rideau ki ba rideau eza kitoko tokotisa yango na ndako nga bi non nayebisi ba rideau eza kitoko mais na minute oyo na na mbongo te elo nayebi eza kaka ke caissier ya ecole Alegria apromete nga mbongo espoir vuvu vuvu keto papa wana apromete nga mbongo nayebisi soki apesi nga naluka na nasala devoir ya osombelo ba rideau. Dosha na comprendre ye te directement abengi papa wana mbanda na nga papa Alcardo abandi koyebisa ba je t'aime ke na na posa ba rideau atindela nga mbongo nasala boye voyez vous même est-ce que vraiment Kevin akokoma na ba allure wana ndenge nga ne tozala na bolingo. Attends, attends mon cher. Oyebi kozo audacieux. Tu prends le temps oyebisa biso ke mbanda na ngai. Accès oyo wana nanga apesi mwana na Kevin eza yo. Oh, soza moto mosusu mon chef oyoka pasi. Comment yo kondima ke Kevin abimaka na mobali mosusu oyo oyebi et puis ozo audace ya kovandisa ngai camarade na mpo moyebi ke non abengi mbanda na ngai o confirme yango. Buchu yoka pasi oza mwana mobali. Comment kondima mwasi na bana mobali mosusu azwaka mbongo aka olatisa yo et puis ozo sentir yango oza l'aise. Eza pasi ya mon cher. Eselo te chérie. Ekoma nango wana eza kilelo. Ozo comprendre? Buchu, yoka nayebisa yo. Dosha, eya nango mabe te. Ane mobali, eza te ke soki osala bongo nde alongwe mobali akomi mwasi te. Eza kilelo, eza makambo ndenge ekendela Dosha. Omoni nga nde naboye nga soki nazala fille de chance mpenza lokola Kevin. Eh, yaya, nazwi mwa tata na nga mwa ata ya 70 ans aopesa nga bambongo tolia na dosha naosala po dosha aza Yo Magali, pese bamona owa. Pese bamona owa. Yoka te dosha. Nga aza butu te azondima ke non Kevin bana mobala nga tata po ya ngai te. Butu moi je suis un homme. Tala komema nga ndenge omema nga te. Atimbela ba jeu omoni asala apesa nzela. Soki okanisaka ke non na vie na nga nga na kobala Magali okosaka. Moi kadi tosaka na biso boye tosaka na bongo parce que trop c'est trop comprendre que non buzoba oyo Kevin azosala yo nde oapuye nga nazwa part ya camarade na ngai Butu non kotoza ba bêtises oyo te eza ba humiliation. Yokanga pardon Magali ngai bolobaka te ke na accepta Kevin a vivre bongo non Kevin ayebisi nga ke papa wana aza juste nde terme ba congolais toloba ah mushina je n'ai pas compris ndenge ma Bianca akomisi yango bolingo dosha moi j'ai fait beaucoup de choses mpo na famille wana ka ndenge omona nga boye na ki garçon na nga boye Kevin na ngai ezalaki ku libala te no ya alliance nga nde no toa na experience te ya kobalana no dosha nakozala presse ya obala Kevin te. Mais si j'ai fait ça, soki na ndimaki kosala predot wana, c'est juste parce que ayebisaki nga tout po totelema na ba coins tozwa accès wana sans ba famille na ye balobaka, c'est que il faut naya kosala mwa geste. Tango nasali geste wana, après naye omona lokola Satan aloni nzete na ye moko boye wana, Alcardo wana aye kobima, famille wana bapesi ye accès, akomi mobali ya mwana na bango, azweli bango ndaku, a changer vie. Magali s'il te plait. Bino bozoba ke nga na accepta Kevin avanda na papa wana nani ako ndima likambo wana moi je regrette mon argent mbongo eza pasi dosha nga na somba ye te mais na sala nde geste eloko bango bako sala maman wana se permettre aloba ke ako zongisela nga 100 dollars soki tolobi 100 dollars et mbongo ya masanga et ba invite oyo bayaka wana. Butu oyo eza important na minute oyo yoka na yaya non oyo eza important. Zwa mbongo bala Kevin po makambo nyonso esila. Nabala nani Magali? Mwasi oyo famille ezotinda ye a tricher mobali. Yaya yo pe okota na betise yana okota puani? Po tango Kevin ayebisaki yo ke azui mwa tata moko boye ya mushina ondimaki yango lokola omonaki yango eza bien yango ondimaki bo okende bongo. Magali merci nga nde sikoyo nakomi ridiculiser comme eza fardeau oyo bino nionso tout bolingi bolatisa nga na solola dejà na mama Zizi Toko. En tout cas maman ayebi kopesa conseil epa bana na ye ayebisi nga très bien que Boutchou oza pauvre garçon ndenge ondimaki kobuaka mbongo no pa muasi oyo aza consciente te tika libala wana. Maman Zizi Toko ayebi ke yo ndima muasi na yo azwa Eh, eh, tata moko boye. nabeti ye ke ku makambo wana te noki te amona nga zoba Kasi amona Dosha yo. natiki Kevin Tika ye. so bomoni nga Moi, so na je suis ye derrière toi. bobenga nga zoba Moi, je bobamba nga t'encourage, mon mabanga. cher. Vas-y. Toi tu penses que soki nga na to discuter c'est que toboyani? Toi tu penses que tango ofukamela nga olela merveille merveille tu m'as laissé naboyaki yo? Qu'est-ce que tu étais parti faire chez Roméo à 2 heures du matin et puis ozalaki na kuti ya masanga? Soki Roméo azalaki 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 ye moko alingi asala nini? Pourquoi tu veux olingi humilier ngai? Pourquoi tu veux me faire du mal? Pourquoi? Attends chérie, moi chez Roméo, moi. Béni, là tu veux faire quoi? Olingo wangana? Non, non, dis-moi que, dis-moi que olingo wangana. Béni, je peux te faire du mal, je suis chez nous. Na bomi yo pe na kuni yo pe awa, bakanisi ko omeli masango lango soki wapi ozonga mais ozongi pe te. Hey, hey! Nandimaka, mais ça, je me retrouve pas na reconnaître yango te. Tu te retrouves pas. Béni, elolo salo. Bato bakotya mpenza. Ouh! Oleli. Non, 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 ça n'est de trop merveille. Likambo nyonso ekoleka kaka boye ezonga kaka na motu na ngai. Nini elakisa oke Romeo ayebisi yo makambo ya solo? Non, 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 koma oleka lokwa mokili mobimba eyebi ke Beniso alangwe asalaka n'importe quoi, alokwaka n'importe qui. Yango na ba Romeo bakoma oyo okosela nga makambo. Nga aza genre mwasi akolinga Romeo. Romeo tandi Romeo aza nga nakolinga ye même si nabima na n'importe qui mais Romeo te oui je vais faire le plus merveille non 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 écoute-moi non. Eh, tu te tais d'abord lokwa mokili mobimba eza mposa nga na tokabwana et ouvre grandement tes oreilles nga na yo yeba yango bien Tokozala bien jour okondima ba kwiti na nga. Mpo na kotika yango mpe te. Komela ya ebele comme ça ba filmer nga ndenge ba mesana baya kolakisa yo n'importe quoi. Kevin. Bébé. C'est pas toi qui m'avais dit que ototelemaka na banzela esenga il faut na valoriser yo na eta kopredote yo. Oui, c'est ça. Alors pourquoi nakomi humilie boye devant ta mère? Je sais pas moi. Naza nanu na makoki ebele te mais je suis capable mais nakoya kobala yo officiellement. S'il te plaît, arrête de dire ça, s'il te plaît, tu me fais mal, bébé. Non, c'est moi qui me sens blessé. S'il te plaît, est-ce que tu sais que moi je suis derrière toi, bébé? Naza derrière ya nyonso moto akoki koseloigne ono na nga aza te, s'il te plaît. Buchu, tu pleures. Kevin, s'il te plaît, pardon, tu n'es pas derrière moi. S'il te plaît, tu me fais mal. Arrête ça, s'il te plaît. Oza derrière Ali. Parce que c'est lui qui te donne l'argent. Ne dis pas ça, s'il te plaît. Je suis un pauvre garçon. Oh, bozomona, lokola yebi lobi na ye te, c'est comme si je suis oh, un voyou. Arrête de dire ça, s'il te plaît, tu me fais mal. Pourquoi tu fais mal? Tu sais trop bien que je t'aime beaucoup. Je fais tout. J'ai fait ça pour tout, pour nous deux, s'il te plaît, tu sais. Est-ce que tu sais que ma famille compte sur moi? Naza mwa mobali kaka nga moko na famille. Bandeko na nga nyonso bayebi ke leki na biso akoma responsable. Au moment où responsable yango aza humilie devant la famille ya mwasi oyo abengaka fiancé na ye. Soki olingi nga su te, dis-moi. Soki ozozwa papa Ali important plus que moi, yebisa nga naluka mwasi na nga mosusu. Parce que naza nanu boye, naza nanu jeune. Maya na makila eza ngai. Je peux trouver une autre personne. Tu peux pas dire ça, s'il te plaît. Tu sais très bien que je t'aime beaucoup. Tu sais très bien, bébé. Si je fais ça, tu sais très bien que ça a consentement na nga te. Je fais ça pour notre bien, bébé. Arrête, s'il te plaît. Ne t'inquiète pas, moi je suis derrière toi. Arrête de t'inquiéter beaucoup, bébé. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup, Bouchou. Merveille. Il faut aider ngai. Ma chérie, omoni bolingo basakanaka nango te. Quel que soit ba comportement ya Denis, nalingaki de vrai. Naokoka te. J'ai vraiment besoin de Béni. Ma sœur, nga nazali na Béni epa na bango. Béni abengani nga. Béni alingi même pas koyoka nga. Béni aboyi kondima ki nga na ye tozongana bien. Béni alobi na mobali te, nakoki kosupporter mwasi te na ba bêtises. A préféré asala chemin na ye mosusu. S'il te plaît, ah, yaya, pardon. Aide-moi. Ah, Va parler avec Béni. Va parler avec Béni. Non, soki Béni nini ngai Béni esimbaka te. Lokola ye moko amizwi décision ne ke yo oza mobali ya niveau ne te oyeba osupporte mwasi te nasepeli nango. Olingi aye Béni alingi yo supporte ndeni. Omeme na mokongo tie na moto otambolaka ne partout bandimaka yo nde mobali osupporte mwasi. Bien sûr, na ba bêtises oyo Béni osala mobali mosusu osupporte te. Oyo ye boni boye komi kotisa kaka na pani apesa pasi yo moko omipesa kaka trouble ya yo moko. Likambo yango nini yango bomeya na Beni makila oyo biso toyebi te. O moto akoza zoba ti na niveau te, excuse nga nanu. Moto akoza kizengi te, nga namona Eh, mobali ya eh, kizengi te eh, pe. eh, Limbisa nga eh, yaya. tu as trop débordé. Limbisa. Trop débordé. Oponga na obima na nga na benye esimbaka na Oyo ngo te. aider nga, ça demande quoi? Non, Je suis aider ton na nga frère. yo te, mpo nga J'ai un na problème esimba oyo esenga ba aider nga. Hein? Bakama na obeta défilé ntongo midi poko awa opona moto okangami Si ka tu pars chez Benny, osengi ye pardon pour moi. Ça va faire quoi? Ça va faire quoi? Mokili ebaluka. Ok. Ye likambo nini nango? Ngai nayebi mibali balobaka Ok. français, la plupart bato balobaka français baa baaventurier. Yo ki sérieux makasi boye, na ocomprendre yo te. Oh, avai nanga kana kende obondela Beni. Beni yango akomi nani? Beyonce kaka oyo tovanda esu te, kimia te. Beni, Beni, bakama na baolekana ah, ntango midi mpe okwa ya bamundu ya pembe bazali oloba na ngai. Toi, tu Naleki no penses que ba camarades no bana ba comportement bien koleka Benny? Makasi. Lelo Benny mabe Makasi. na ye ezali parce que à chaque fois amelaka masanga, alangwe, asali ba n'importe quoi. Ah, te, Ntango olinga camarade no mosusu, ameli mpena omona ke masanga langwe. Toyebi olo il y a même des filles oyo bamaka mibali, bafinga mibali, même na bamakambo akofinga mobali te. Cela veut dire tout le monde a ses défauts. Bina na badéfaut na ye. Moi, c'est que je vais oyo edenga kaka amona mpe ke yo mpe na ye obongisi, amona mpe ke ya kati na ye babongisi. Te, biso Après nga tobongisa tozongani na biso normal te. Na Beni. Biso tobongisa na biso te. Obasi mutu nyonso amona mwasi no bokoma kutu bovandi na bar, mutu aloba ata fi wana baolakisa video nini na telefone, mais yo mutu olingi kaka ye ya nanga. Attends, tozala mpe quand même bato, tolingaka te komipesa mpasi moko biso moko. Oyebi ke place wana okende ya mpasi, mais okende kaka omu bato bakufa mpona bolingo ti oyo ondima te. Etali wana na vie okufa yo mona Beni yango tika olinga mobali mosusu, biso tozanga ya likolo ya Beni ti po place makutani na nzela nde na ofinga ye. Benye. Sano kimia ko. Kimia. Mama, bongisa elongi na yo to Merveille oya kotia mpe elongi ya mama bongo to amona ondire ye ntango oya mama oyo obandi kografisa yango. Tika makambo wana. Tu me dis naza kimia. Beni, Après tout ce qui s'est bien de passé, olobanga nazala kimia. Beni, oyebi bien ke Merveille alingako. En plus, nga ata nalobeli Merveille ndeni nayokanga. Oyebi bien soki ntongo otia mpe elongi wana, oyebi bien ke na bandeko na ye nde bazalaka. Ntongo otia elongi wana mawa omwa te, balobake oyo ozoya ozolembisa elongi wana lokwa soni. Zala no normal, longola baattitude ya mawa wana. Yo kanti nga mpe esala nga bien ndenge ndenge omesana kolangwalangwa no olango, ozokata bilamba, obanga ata bato te, ata bapapa, bato ya mikolo bafai na ba yo omelaka masango, okipaka ata motu te. Yo kanti nga esalaka nga bien? Esalaka nga bien te. Yo kanti nde Merveille ndenge aza na amonaka basi te, basi okutu baleki yo bazali, mais Merveille akangami kaka na yo. Yo kanti amonaka basi mosusu te. Mena Damiana, ozokondane nga ou ozoteya ngai? Oh my God. Bonjour. Nakoti bino. Napesi bino mpenza kiti bovandi. Beni aza pa bino te. Aza ni ndako ya tata no ni ndako ya mama no. Merveille. Kokatanga maloba te, eza pa biso na droit ya oloba nyonso na nango mposa. Beni, so na mutu na yo otiaka vraiment ke ya na ngai obala yo, ma chérie, détrompe-toi. Omoni grand frère na nga obala fia balabala te, obala mwasi ya bakwiti te, obala fia abangaka bato te, obala fia abima na mibali nyonso te. Soki alangwe esimba te. Merveille. Oui, ntango avant noloba temisa makolo déjà. Soki nameli masanga na langwe, nakóma na posa na kota moto ya liboma apesanga ata bizu ya pamba mpo nazala satisfaite. Merveille, bamibali mosusu kutu nabima bango na vie na ngai, bilongi na bango boye nakotikala même pas koyeba. Nakoma même kobanga koki osalisa ata test ya sida. État de santé na ngai nayebaka te soki eza bien ou mabe. Nazotika barequête na nga partout. Nayoka pasteur boye na TV, nazwi numéro. Nayoka na bis, nazwi numéro mpo na oluka délivrance na nga. Je le fais pas exprès, s'il te plaît mama, sunga ngai. Soki ata oyebi pasteur moko ya makasi, aza makasi na délivrance, je suis prête. So esenga bambongo tout, naza prête opesa pour ke nazwa délivrance na ngai, navanda na mobali na ngai. Nalembi baviosi. Beni, pardon, biso tolinga te ya na biso ya na nga akota na balie moko ke oyo toyebeli même pas motu na makolo. Tolinga yango te, ocomprendre? Biso toza na mwana mobali moko, donc toza deux filles, garçon aza kaka moko. Tolinga te ndeko na biso afuta bapoka se ya yo kutu toyebeli motu na makolo te. Beni, pardon, toza na posa vers grand frère na biso. Pardon, vie eza moko. Yo depuis banda osambela biso kaka na baeglise nde to balobaka tokata balia botata yo ti lelo na okata yango te. Beni, mpo ya nini ko? Wow, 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 wow. Nazokamwa. Franchement, papa na mwana na ye ya mobali basali deal, bavandisi nga bapesa nga toli. Bino mibale bokoki kovandisa nga te mpo na makambo ya Kevin. Eh? Mpo nyonso oyo nga nazosala mpo na avantage mpe bonheur ya libota oyo. Soki nakoki kozala bref mpo na bolamu ya biso misato. Mpo so lelo Kevin abongi, yo Jacques obongi, tata na yo oyo mpe Jigal abongi, ngai mpe nabongi. Bokomona yango mabe te? Si je tonne parce que Kevin n'arrive pas à me comprendre. Elle n'arrive pas à comprendre mes pensées. Bianca, selon yo, oh. kobonga ya Kevin, faut kaka bala na tata wana. Donc oza kwa c'est souvent eh, mingi mingi kaka mbongo. Parce que yo olingi otia nini mpo na kobonga Kevin? Parce que kasa malunga oyo atanga akenda université te. Mwasi na ngai mbongo na opportunité yango oyo Nzambe afongoleli mwana tika tobonga Jikal. Maman, tu parles de l'opportunité maman. Bien sûr. Maman, est-ce que ozwa âge ya papa wana? Tu mets ça dans une balance. Ozwa âge ya papa na ngai. Au moins eza na incompatibilité maman. Hein? Maman, tu es une femme. Babi une bonne femme bâtit sa maison maman. Sunga papa na biso. Eza te yo olobaka ete opesa charge nyonso pa Kevin. Kevin afuta ndako. Kevin, donc abokola biso, ce n'est pas normal maman. Kanga munoko na yo. Si yo kutu hein, vaut mieux un chien mort que toi. Osalaka nini? Hein? Mwana mobali mobimba oza na yo improductif. J'aimerais même nabokola ata ba canard na ndako oyo mabata babotela nga ata maki nakalingaka naliaka. Maman. Jacques, tu es inutile, tu es comme ton père. Bianca, ndenge naza kopressentir ke semaine oyo cagnotte wana ya 4 millions 500 ngai nakolia yango. Oui, naza kopressentir yango, naogane cagnotte wana. Mais à part cela, yebango ke gouvernement oyo ezokweya. Est ce que oyebi? Nalobi, hein. Depuis quelle année? Ah non, Jigal, tu peux me foutre. Dans ma diplôme, na ngai, ezozwa valeur. Tu me fous la paix, monsieur. Ouais. Depuis comme quelle ça, année tu as commencé à construire ces châteaux en Espagne? Merci. Lelo oyo otonga ndako ya kitoko esila deja tolala omatisaki mpe baavion nakenda nazonga. Jigal, na likambo ya mwana na ngai ya mwasi, Nzambe ayebaki yango, atiaka mwana wana mwasi Kevin na libumu ya Bianca. Nalobi ke c'est moi qui suis le Mettez-vous à l'écart. C'est décidé que Kevin aza mwana ngai. Soki baprojet tout ya papa esimba te, c'est grâce à toi maman. Voilà ta maman. Osunga ata papa lelo moko moke te maman. Je vais appeler. Osunga papa te. Olobi nini? J'appelle mon beau-fils. Wana seke yo okoma mobali, ngai nakomi mwasi. Papa, papa. Sala na yo e, motema ekomi nde kobanga ye. Butu ezalaka ya kolala e, oyanga ekoma nde mabanzo. Loboko na yo ya nguya ekoma molai na bomwana ngai nalewi. Sala na yo e.